bino bana mboka. Nazali na esengo mingi ya komona bino. Nalobaki lelo naya kotala baoyo babundelaka ekolo na ba famille na bango po boyebi wuta maponomi elekanaki tolakaki na campagne na biso tokotala likambo oyo etali social ya ba soda na ya ba policiers. Lokola nayebi que bozali ba voisins na ngai, naza kaka pembeni na bino awa na visite ya camp mpo nalingi nayeba ndenge nini soda na famille na ye bazali soigner. Soki eloko ya kobongisa ezali, toluka ba moyens ebonga. Nalingi natala likambo oyo etali ration na bino. Soda na famille na ye baliaka ndenge nini? Balalaka ndenge nini? Likambo etali ba equipements na bino awa na kati ya camp ezali ndenge nini? Bayebisi nga pe que kelasi ya bana ezali awa, nakotala etat nini ezali, totala ndenge nini tokoki kobongisa yango. Voilà likambo nayeli lelo, namona bino, bino pe bomona ngai, toyebana. Ezali malamu to mabe? Voilà bana mboka. Nalingi napesa bino kaka nde morale, boyeba que commandant supreme na bino akozala be na souci na bino ndenge oyo ayaki liboso na ngai azalaki na yango.